Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino. Président Sénat Ebani Modeste Bati Lukobo Nia Kokumbela chambre haute ya parlement ko succéder na Alexis Tambo Mwamba élection salami lelo na simana Sami Badibanga e Ndundu na Sanguma bazali ko potana nanu Ebani te clairement nani akoza deuxième vice-président parce que élection ezali ko continuer. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a outil nommé par ordonnance chef d'état-major général, il y a FARDC auditeur général, il y a FARDC Naba membre, il y a bureau, il y a 9e jeu, il y a francophonie. Fait, il y a ma consultation lundi Oyo et c'est que Jean-Michel Sambalokonde, Premier ministre Ayambaki, artiste, regroupement Moussousou, P à Sukisaki, la Union nationale et à presse, Topé UNPC, journaliste, de Clôturaki Masolo Mokolo ya Lobi. Vous allez belé ya Kolanda KNB News boyebi que chaîne ya liboso oye na République démocratique du Congo et pesa ka information en continu kasina lingala ezande biso. Merci pour la fidélité na bino pe confiance vous allez continuer ko pesa biso. Na province ya Tanganyika ba rebelle ya ADF Babomi li Susubato ezalaki bongo lundi lobby le 1er mars 2021 et les kanaki kuna ndenge détail na reportage à Nathan Siata. Babomaki des civils pe ba blessé bazali ebele na attaque moko oyo ezali attribué na ba rebelle ya ba force démocratique alliée ADF na chefferie ya Bayazi na province ya Tanganyika. Ezali chef ya chefferie nde alobaki yango na presse locale mokolo ya lelo mardi 2 mars na Tongo. Shenge Salumu azali ko affirmer que ezali bongo ba mama bilanga nde bazalaki ciblé na ba rebelle oyo. Jusque là ba rebelle oyo babomika ka des civils na bilanga pe misusu na cité. Ba rebelle oyo bazali ko attaquer plus basi oyo bakendaka ko sala bilanga. Bazonga lisusu te. Plusieurs autres personnes peuvent bazalaki blessés kaka na ba même bandit. Tokangaki moko kasi tangu tozali ko poser ba question alobaki ke ba uti na bunya pona ko déranger territoire ya Kongolo. Nyonso oyo ayebisaki biso ezali ko coïncider na oyo elobaki na ba rebelle oyo bakangamaki na Kalemi ndenge ndeko oyo alobaki. Esengeli ko rappeler ke armée a annoncé arrestation ya élément moko ya ba ADF na Kalemi. Kasi élément yango Yemoko pe a révélé existence il y a 30 rebelles mususu ya ba ADF oyo bazali na territoire ya Kongolo bazali ko bongama pona ko sala ba attaque ya ndenge na ndenge contre ba civil na yango bandeko ya société civile bazali ko rappeler na armée congolaise que mission na bango ezali ya ko protéger ba frontière ko protéger ba civil pe ba bien na bango message oyo ezalaki révélé na rebelle oyo esengeli et motiver bango po ba multiplier ba traque na bango contre ba rebelle nyonso oyo bazali ko déranger population na partie est de la République démocratique du Congo. Kinshasa et l'équipe partout. Fin à consultation initiée na Premier ministre Sama Lukonde tokanisa ke semaine otobandi des gouvernements ya Union nationale et koyebana ba tractation politique et sili et tikali Premier ministre na président de la République ba yungula petoyeba nani akokota na gouvernement ya sika. Ezalaki lancé depuis lundi 22 février la consultation ya ba force politique et sociale pour la formation ya prochain gouvernement ya Union sacrée de la nation oyo et silaki mokolo ya lobby lundi le 1er mars 2021. Ezali bongo Marcel Moubenga responsable ya communication ya Sama Lukonde nde atalisaki yango na presse oyo ezalaki présente na immeuble ya gouvernement. Pendant 7 jours, Premier ministre Sama Lukonde Kienge a consulté plus de 40 délégations y a divers secteurs y a vie nationale. Acteurs politiques, opérateurs économiques, organisations socio-professionnelles, peba membres de la société civile, bango nyonso ba défilaki na immeuble du gouvernement. Ba consultation politique oyo ko permettre na successeur ya Sylvestre Ilunga Ilunkamba azala na aperçu général y a ba différentes forces en présence pona
formation ya gouvernement na ye ba échange oyo et permettre na ye à récolter ba suggestion ba proposition pour na ko enrichir programme na ye ya programme oyo à ko défendre devant représentation nationale lors ya session parlementaire ya mars 2021. Kasi pour na dernier jour ya ba consultation oyo premier ministre Sama Lukonde ayambaki mokolo ya lobi ezalaki bongo bandeko na biso ya Union nationale de la presse congolaise UNPC oyo bango pe bakendeki kosolola na premier ministre na kobima na bango na rencontre oyo na premier ministre délégation ya UNPC balobaki ke ba présenter au cours ya ba échange na bango offre na bango moko ya partenariat entre presse et gouvernement. To présentaki ye certain nombre ya ba proposition pour la formation ya gouvernement. Totalisaki ye pe lisusu offre ya partenariat na biso entre gouvernement et presse dans son ensemble. Pe lisusu to solo na mutu moko très attentif ndenge Gabi Kuba président AI ya UNPC alobaki na bandeko ya presse. Na kondimela bango question ya ba états généraux ya presse o ezali ko coïncider na cinquantenaire ya UNPC le 23 mars o ezali ko ya ezalaki pe évoqué na premier ministre. Pour la likambo etali formation ya gouvernement INPC a plaidé auprès ya premier ministre pour la nomination ya ministre ya communication pe média oyo esengeli amener ba réforme toko poursuivre ba réforme déjà oyo e banda ayambaki pe ba force politique alliée ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS bango pe lisusu ba participaki na ba consultation oyo se clôturaki mokolo ya lobi 1er mars 2021 na Kinshasa. Ba échange na bango entre ba alliés ya parti présidentiel na Jean-Michel Sama Lukonde et tournaki autour ya formation ya gouvernement. Na sujet yango bango ba yebisaki premier ministre a compter na bango. Totalisaki ye que tozali ko regorger ba matière grise ba éminent personnalité pe d'ailleurs to rappelaki ye que to combataki na ye ensemble na kati ya assemblée nationale. Pe totalisaki ye que choix na ye ezengelaki ezala porté pa ina biso po biso to yebi bien to travaillaki na ye déjà. Pe pour en unité une grande partie ya gouvernement ezala constitué na ba membre ya force politique alliée ya UDPS ndenge Laurent Batumona coordonnateur ya ba force politique et allié ya UDPS alobaki na kobima na bango na rencontre oyo na premier ministre. Ayambaki pe mouvement politico-religieux Bundu Diamayala oyo pe alingi ko faire partir na gouvernement ya république oyo ezali ko salama kala mingi te. Leader na yango ne Mwandan Semi alobaki boye. Na solola ki na premier ministre ya formation ya gouvernement oyo ezali ko ya. Na talisa ki ye intention na biso ya ko faire partir na gouvernement oyo ngai na parti na nga puisque dictature oyo ereniaki na mboka oyo ekombataki liberté ya ba pensée pe ya ba opinion pendant 19 ans ezalaki kombati na UDPS pe na parti na ngai ndenge ne Mwandansemi a déclaraki après kokutana na ye na premier ministre Sama Lukonde. Lisusu parti Congo positif bango pe bayambamaki na chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde pe na kobima na bango balobaki ke bango pe bapesaki cahier de charge na bango pour la formation ya gouvernement. Selon président na yango Dieudonné Nkishi, cahier de charge oyo ezali ko contenir 5 points notamment proposition ya ko assigner na chaque ministère objectif ya ko créer 50 000 emplois par trimestre. Groupe il y a 13 personnalités politiques et sociales signataires il y a appel il y a 11 juillet 2020. G13 selon bango ba incité sur mise en œuvre et réforme notamment économique et politique et fiscale oyo ko aider mboka à mobiliser plus de ressources pour la réalisation ya action gouvernementale. Pour na groupe ya ba personnalité politique et sociale oyo réussite ya gouvernement ya union sacrée ezali conditionné na conduite ya ba réforme oyo. Délégation ya ba musicien pe ba comédien ya République démocratique du Congo bango pe bayambamaki na premier ministre plusieurs questions ezalaki na centre ya ba échange na bango entre premier ministre pe ba artiste ezali bongo notamment formation ya prochain gouvernement na question oyo délégation ya ba musicien ba talisaki na premier ministre que pour la nomination ya ministre ya culture esengeli ministre oyo azala na ba vecteur culturel esengeli koyeba pe que premier ministre Sama Lukonde ayambaki pe lisusu kaka na cadre ya ba consultation groupe ya 26 oyo ezalaki conduit na ancien ministre ya intérieur Basile Olongo pe tokanisake lokola ba consultation esili
na semaine oyo ezali koya gouvernement ya Union Sacrée de la Nation ekobima pe makambo ekozonga à la normale pour population à se retrouver surtout na côté social. Kinshasa et l'équipe partout. 5 ans basali sur apparition médiatique bokolo ya lobby ba déclara ki makambo ndenge na ndenge par rapport à évolution politique dans la République démocratique du Congo. Bolanda ba détail na reportage oyo. Na réponse na message ya comité permanent et évêque membre ya 5 ans au ezala publié le 25 février 2021 wapi ba évêque ba analyser ki situation politique pe sociale pe basenga ki na tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a respecter mobeko likondi pe a organiser ba élection na délai au ezali prévu. Direction ya communication et présidence de la République ba réplica ki na nzela ya communiqué moko officiel web ba recadrer ba évêque ya 5 ans. Selon communiqué ya équipe ya communication ya présidence ba évêque catholique bazali na posa ya kosala buzz donc bayoka na pe balobela bango batali siko président de la République mwana mboka Félix Tshisekedi asala ata signe moko to volonté moko te ya ko dépasser mandat na ye sikoyo kobanga ba prince ya église catholique euti wapi pe pona nini alors que na moment oyo esengeli nanu to se concentrer na ko installer nouvelle équipe gouvernementale pe kobongisa social ya peuple congolais. Kaka na communiqué yango basengi na ba évêque ba confondre ba rôle na bango te pe batikala na esika na bango ata soki balingi komema ekulusu ya kolobelaka bato bazanga maloba na kolobelaka ba problème pe ba défi ya mboka bayeba que ba problème ya peuple congolais ezali kosala ba priorité ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo likambo ya gratuité de l'enseignement oyo bango babundisaka tango nyonso ba réforme institutionnelle ko banda na système électoral seni loi électorale pe fiscalité nyonso wana ezali na ba projet pe cheval de bataille ya chef de l'État donc ba évêque ba melama ya pio pe ba pesa président de la République tant ya ko travailler nyonso ekosala makitoko pe na tango elongo bani Kinshasa et l'équipe partout. Déclaration à 5 ans et la guité réplique ya cabinet à président de la République kasi population bazu ya ndenge nini bolanda reportage ya Beni Mambi na Alpha Mulenda. Est-ce que le parti politique monsieur Boden na se atango au Congo comme na 5 ans et wana pona quand il y avait eu des problèmes na mamete ko le kaya président de Kabila bon ça que le pouvoir pour molandela donc na élection en 2018 au Congo na wana mina 5 ans ya de sala alandela peuple congolais de vivre nini la sociale ya ba congolais atika politique na baï politique celui qui dans le 2023 et là c'est un côté elle faillit c'est bon le faillit c'est alors non pas baï politique ali leader ya opinion c'est quoi a fait la rôle la l'église au niveau du village comment on peut dire un cas isa malamu et ka attend 30 secondes te ngai na féliciter ba papa épiscope soki kaka bongo babenga biso le 2023 soki élection ekoleka tokozala frais mpona kosoutenir bango à 100% tokolingaka makila na biso ezala etikala mpona bandeko na biso oyo bakoya na nsima mboka ebonga papa épiscope vraiment félicitation papa utendi bokontinue kokomba kotia bato na pression po politique efaillir lelo mwa motema ya na catholique toza vraiment très content na bino na nyonso ebolobi wana que soit ba malade que soit condition mingi tozo vivre nango yango ndeko kosala te ekeno d'élection ezala te d'élection il faut ezala pourquoi l'élection Kabila azomisaki indépendance nango epa na biso moko po mboka na biso oboyi ketekekeno mbongo ya na bandele baamerika batinda babelge batinda biso moko mbongo eza na mboka oyo ya ebele soki mbongo toloba lelo lokola Félix président na biso ndenge akomi lelo tobundaki na ye bitumba awa na IDPS totabole na ye badémarche tolobaki kabila ata seconde atika te topesa bakabila bakarte rouge lelo eza tour na ye akanisa oyo tobandaki kopesa kabila sikoyo alata suki wana me toyebi ke na chaque budget annuel ezalaka na mbongo moko bareservaka mpona seni batindaka yango na kese ya seni mpe permettre na seni
comme maintenant 2023 à organiser des élections. Ce qui, nous à l'adversité dans la série, bon, on peut permettre que les élections en 2023. Bon, on a ma BT, ce qui est l'Église catholique, a cela va rappeler que nous avons que l'élection en 2023, ma BT exactement. Ceux qui vont réagir dans la sorte que non, c'est que dit que l'élection en 2023, bon, dans l'élection de population qui est déjà très baguette, impossibilité que vous allez dans le gouvernement, ou bien dans Baïmboka, et dans le combat de 2023, l'élection est pour ça. RDC, besoin de avance côté. Ailleurs, la Bamboka, c'est vrai, la situation déjà dans le collège, la pandémie, la coronavirus, la insécurité, du fait que nous pas des autres collèges. Ailleurs, malgré la situation, l'élection est organisée. Pour l'année, n'est pas la mission organisée en côté. Je crois que quelque part, c'est une fois que dans la région, on peut faire tout ce que l'on peut. Mais on va organiser l'élection, dans la cycle, le monde va arrêter en côté. Directeur général, il y a Société nationale à loterie. Monsieur Mike Fuji a Futaki Lelo gagnant, il y a 20 270 900 francs congolais. Et les Kanaki Bongo, la direction générale, pour un reportage à Nathan Siata. Cérémonie monene et salami lelo na siège ya direction générale ya Société nationale de loterie Sonal en sigle et Zalaki Bongo paiement ya gagnant ya montant ya 20 270 900 francs congolais et salami na présence ya directeur général adjoint monsieur Mike Fuji et l'ongona ba cadre pe ba agent nyonso ya Sonal o balaki wana gagnant ya 20 270 900 francs congolais yoyo Kombo na ye Papa Romain Bindanda. Après vérification ya souche na ye ba remettra ki ye mbala moko symboliquement na directeur général adjoint monsieur Mike Fuji prix na ye pe encourager ye na ko continuer ko beta pe ko luka bandeko na ye pe ba masa mususu ba beta je oyo ko misaka bato ba millionnaire pe mi po azwa chance ya ko gagner lisusu mongo ebele oyo Sonal azo tiela ba barrière na ye nyonso ndeko na biso Romain asali confiance nationale et puis le résultat ya ngolo alobi azaki locataire ozali sous locataire déjà plaisir pour ngai ya komona que grâce à la Sonal bato bazo passer de locataire à propriétaire na esengo ya mbongo wana Papa Romain azwaki azangaki malobate na micro ya KNB na invité bango ya kaka ba vivre hein pour les locaux ngamu na vie lobi kozala ba owana o ba boya sika kutu ba yaka na lupemba hein na permettre na tsengi bango ba intégrer le sous Sonal ou bien pemu na biso na kokoka kotika ngol sote on est impossible papa mama pe bilenge nyonso ya Congo bako sabino te Sonal ezali la seule société nationale oyo azali na monopole ya koorganiser ba jeu ya hasard na kati ya étendue mobimba ya République démocratique du Congo. Sonal azalaki na bino azali kokoba na bino pe akozalaka na bino po boyebi mingi bayaka na loyenge bakanga bisaka bakima kima na bambongo na bino bozwa ta ba million ngo te bocha confiance national société ya bana mboka bokeba na babindo national okoki ko gagner neti Papa Romain a gagné 20 270 900 francs mokoka près de 10 000 $ alors que na tongo alabuka ki ba poche vide talendenge nzambe a changer vie moto PMI jouer c'est gagné Kinshasa et l'équipe partout côté Beltexco bazali ko expliquer ba consommateur ya ba produit na bango nyonso bisika nini kosomba biloko pamba te zando bakangi yeba magasin ozali pembe na Beltexco pour somba biloko na prix de gros pe somba malamu bisika kosomba ezali partout tozala wenza matete oye pa distributeur na biso babengi papa succès ramat oye na wenza rond-point ngaba tozali na maman babengi la réponse de Dieu oye siko na wenza matadi kibala
epai ya magasin na biso moko Betosco ezali oye sikoyo na wenza ipen okokuta mama Konde azana ali distributeur ya Betosco oye sikoyo na wenza Delfo magasin na biso ezali na kati ya wenza Delfo wana na wenza ya pompage kuna magasin na biso ya Betosco ezali oye na wenza ya bandana babenga wenza mula okomona magasin na biso ya Betosco ezali wana ba distributeur ya Betosco bali na Avenue Sport na wenza Gambela oye sikoyo na zanda monene ezali na magasin ya Betosco ezali en face ya Olela na wenza ya Liberté ozali na distributeur na biso moko kuna comme na Yesele Muka ezali côté na mabata ya Ndunda. En tout cas Betosco vraiment mosungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa eleki partout. Mwana obota avant ye na libala, c'est-à-dire mwana ya mwasi na yo papa, est-ce que okoki kota na héritage? Question est préoccupée. Biso na kanibé reportage signé Peggy Ilunga Beni Mambi. Na kati ya mboka na biso tokoma komona ba problème ebele na kati ya mabota likolo ya héritage. Pe bato ebele bakufa kaka likolo ya kowelela biloko oyo ba parents batika. Na yango motuna etunami boye. Est-ce que ezali normal que mobali akotisa bana oyo mwasi na ye abota libanda na kati ya héritage na ye? Makambo héritage eza makambo susu. Owana za mwasi ngana lingi azana bana na luli ye na lingi pe ye. Bien sûr alobaki soko lingi mwasi linga pe bana na ye. Na kolinga bango mais c'est pas dit que non na joie bomengo na ngai koma ya bana na ye te esala makabongo te. Esala makabongo te. Pona nini tango bana wana bakola ka toyebi tomone ba réalité mwana koli lelo yo mwana mwasi alinga bala oyo mwasi ayaki na ye mais ekokoma momo bakoloba ke tata na ifa mona na ngai na komi ka bakolo utiliser nga tata mobokole bongo bomengo na ngai ngala botamaki na bato te na botamaki na bato nazana baleki nazana bayaya bomengo na ngeke na bana ya mutu mususu ndenge nini bakomi bana nga mais na komwa mutu mususu c'est ça bakozwa komwa na ngate bana komwa tata na bango kobala mwasi oya bota mwana moko mibale eza problème te mais babie na ngai na kotia na kombo ya bana wana te po babie na ngai wana soki na kufi bana wana bakomema na famille ya papa na bango mwana mutu azaka mwana mutu atosali nini akolandaka papa na bango mibalo basalaka baerere wana eza buzoba depuis lelo batika kosala eloko wana bosonga nakutaki ye na bana sikoyo ayebisi nga lobi babilo na biso tosombi nga na ye totiango na kombo ya bana ye poni mabe ezalaka yanga mwana mwasi oyo akutai nga na bana ya mabe te eza bien ntango ye alingai nga mona nga na bana eselo te so olingi soso olingi na mike eza mabe te te basala yango eza bien mwana na ye moko akoki kobote mosu asunga ye te me ngai mono nayeki na ye asungi ye eya mabe te nakosere wana te nakosere wana jamais mwasi abota bana mibale na tia héritage na nga na kombo na ye nakosere wana te mibale basaka bere wana baya mibali te jamais nakobimaka mi otanga héritage na tia na kombo ya bana oyo netika mi asalere bana jibe basombi biso jamais bere wana jamais wana loko wana wana kutu atala ndoto nakosala yango te mais bana wana bazaka bana na yo obokoli mwana mbanda obokoli elima oba yango te nde bayemba te po lobi akoyebaka papa na ye ezali mabe te mpo na nini mama na bango yolingi ye bana wana mpe bakomi automatiquement bana na yo mais soki mama na bango eke azali na yo malamu te moye bana wana bakoka kohéritier biloko na yo ezali te puisque mama na bango azali na bizaleli malamu te to caractère bien te moye azwa biloko na yo opesa to pe na bana wana ekozala te mais soki bana wana mama na bango azali na yo malamu puisque balobi moko kosangana mwasi na mobali bakomi nzoto moko bana bakozwa biloko selon na respect ya mama na bango okopesa bango biloko wana boyeba ke kokotisa bana oyo mwasi na yo abota libanda na kati ya héritage na yo ezali très dangereux po ekobota baguerre d'héritage entre bango na bana na yo biologique na yango ba parents bosalaki ba makasi po na koevite baguerre wana tango bozali nanu na bomoi po bana wana suka
bakoyeba kaka papa oyo abota bango. Kinshasa eleki partout. KNB News, première chaîne d'information en continu na Lingala. Nan ezalate depuis TV et Utara Poto et Afrique et commune à la République démocratique du Congo. Makamouya bongo ya liboso et salama et salami awa na KNB News, c'est-à-dire information en continu kasi na Lingala. Tout à l'heure qu'on offrir binokasi. Ben mission neti ya ba analyse politique pe biloko mususu. Le roi bitambola tambola na ba auto fakabino. Bozali déjà ya komesana na kolanda yango na KNB News o ezali chaîne YouTube pe ezali ko pesa ba émission en intégralité kasi ba extrait ya kindoki politique ya lobby na bitambola tambola bo landa yango na sélection na tansiata. Yango biso tozebisa mokonzi mboka asala biso confiance na élection zo ya biso tokopesa ye majorité parlementaire ya propre ya bato basimbi makilate tozonga mo tsimamukie na mo lobi moyibi biso atofinga te non moyibi na fingi mutu te mais ezali qualification yo moko moni yango au vivre na Congo ozali étrangère te à moins que ce que ozali étrangère mais ce que ozali congolaise oyebi ndenge makambo eza koleka des jours au jour comment bande quoi là baza ko sala mabe boni ba député ba voter député mais ngana vandara na funa na sa moi na funa na sa na selemba ou na so na selemba ma ezate meza ba député belé bazo na ba TV bo voter bazo c'est la mokola ba campagne debe ba na koya ko la kisabiso ba transfert ya le côté ya ba courant ba la kisabiso ke na sali forage tout le monde a bango le soutien tozo benga faci béton ou déboulonné ba système union sur le kuta asa penza mobali elombe mobali faci ranger et tolobi ba marche ba kino ba décider ba congolais ba lobi marche au salama li susute parce que baso kumba makimeza li baso sentir penza que oui papa responsable ou asa président union africaine faci béton aso kumba mboka na kimia bozo sentir que kimia penza zalinde bomona ki ba désordre ya ko tambwisa bana mboka kotambwisa bango makanisi kopelengisa bango makanisi ngonga nyonso na kosalaka bamarche moko ezali koabutir na eloko moko te nde lelo tozolobela lisusu insécurité bandeko na ngai oyo bandeko ya quartier na biso lutendele baza kolela balobi mwana mboka somi ya bamongo lobela biso likambo oyo ndeko Joseph ke insécurité ezali ebai na mboka lutendele mboka lokola lutendele eza na au moins de 5-10 000 habitants mais insécurité la police ezate souci à tout monde ezate na Afrique tradition surtout ba congolais makambo belé ça les maga lokola phénomène kintudi to s'intéresser kinango est-ce que eza d'abord nini eza malamu to ezali mabe reportage Peggy Lunga Alpha Moleda. Coutume ezali ensemble ya habitude ba mœurs pe ba valeur ya chaque tribu na tribu et conservaka ba valeur na bango le plus longtemps possible de génération en génération. Lelo tokei na ngambo ya bandeko na biso ya ouest ya RDC Congo central Kwilu Kwangu mutu etunami est-ce que coutume ya bakinchudi ezali malamu to te? Biso ya min presque na bana ba Congo ba Congo ça biso ça lamba mingi mais eza mabe parce que le bien eza parce que les deux familles le contrôle de famille bien na kati de lingi ya ndegi mais personne ba moi école mjiji moi côté la famille les mais moi na moi si moi na ndegi ya mabe so ba bonne étude yana ndegi contrôle na kati facilement et des familles côté de famille eza mabe na kala pe ba siko ça va sur la côté la basole mais siko en tout cas ça va sauter bako kala basala mingi mais et préféré gaba mabe gaba mais biso famille qui wala di malegi na ngai abala mona ta moi cinéma suba suba di mabe donc ça mala malam tele quoi na ko basala mala ni mais mabe parce que sur le baldi suba na des familles ba contrôler facilement ba côté de bali peut-être ni ndegiti mais école mususu moi côté zaje donc ça mabe le gwana quel tu dinga mona ngo ça kindoki pour la bateau va croire vraiment à Nzambe va considérer le roi kintu dité il est le mot donc ça m'a bé pour la ngai ça m'a bé oui ça coutume to bateau bandimé derrière sur le roi mon mobix na ba faut ba boye le roi kintu douane on ça erreur wala te attendez
kasi bato baza là na kati ya kososola te ke vérité moko ezali quelque part mpo soza na kati ya kososola kobala mwana ndeko na yo te donc kobala mwana noko na yo te eza mabe lelo eza bekolo basalela yango lokwa bato bandundu epuis eza mpe na bekolo mosusu oyo esombaka bakintude wana kende toyokaka ke basombelaki mwana biso kintude na ye mpo azala lese na libala na ye bon mpo na biso bana nzambe eza mabe eza bien te parce que kintude wana eza déjà mpo nanga eza déjà kindoki eza bakutime makambo ya famille eza kindoki parce que eza na baconséquence nango conseil na opesa na bafamille wana kintude eza eloko moko mabe eza kibondoki bapesi yango nkombo bachange yango forme na nkombo ya kintude nga nakoki kobala mwana noko na ngai te jamais nakoki kobala noko na nga te ni koko na nga donc eza mabe eza kibondoki totika yango toluka elongi ya nzambe tobanga nzambe jugement ya nzambe ekala te toluka elongi ya nzambe eloko wana eza mabe parce que eza vraiment interdit même na bible coutume wana kintude eza na bikolo mosusu te neti soki ozwi na république na biso ya congo eza na province kaka moko oyo basalelaka ezalaki deux provinces bakongo e bandundu maintenant bakongo balongola systeme wana na bakongo ezalaki mingi bayombe bandibu bantandu tout consort là mais sikoyo bango balongola systeme wana mpo na mboka na biso lelo eza koexiste pa banani epa bato ya bandundu et surtout bayandi bambala bachoko basuku donc na bango na bandundu mwana ya noko azali mwasi ya mwana ya tata mwasi est-ce que entre frère na frère bakoki kobalana eza kindoki esalama te conseil tokopesa monde eza koevolue makambo eza koevolue luka pribi mosusu kotia na famille po bosalani bosangana topanza mokili ezala monene epe oyo bango balobaka ke na kikongo na bango balobaka ke na lingana na kointervenir koma mbongo etelingana te donc mbongo eza na kati ya famille eza normal te tozotonga mboka te autre mère c'est le baba le poto na évolution ya lelo ba pratique misusu ezali lisusu normal te kasi nyonso ezo dépendre na chaque famille ndenge bazali développer to te coutume ezali ensemble ya habitude kasi boye ya christianisme na mboka na biso ezali kosala que ba pratique misusu ezala lisusu te to pe ezala banyo moko na moko asalaka ndenge ye azali komonela pe selon ba conviction na ye spirituelle Kinshasa eleki partout. Pozali ebele ya kolanda biso, merci pour la fidélité na bino. Tozali ko continuer ko servir bino KNB News, tolobi information en continu, c'est-à-dire eloko bogote et koleka na République démocratique du Congo sans bino boye bango à travers chaîne na bino ya liboso ko pesa bino information libela na libela en continu. Nanu ezalate ezali cadeau outil lola cadeau au ba congolais bazu ya liboso à travers le monde de bandeko nyonso bogoyoka ba nouvelle ya République démocratique du Congo pe ya oyo ezali koleka surtout à na Kinshasa pambate Kinshasa eleki partout. En tout cas nazaki na esengo mingi et que vous allez belé kolanda biso mais tomata to kita to bakende na gauche to na droite ngana préférant na bino makasi mais souci na ngezaka moko lobito kutala. Merci. Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino